Azofinga Cultura Pays Vie. Ce sont des fanatiques oyo baza mal informés, mal intentionnés, baza na mposa kofinga, mais bayeba te bafinga par rapport à quoi. Yango moniki baoleka na TV, baloba ba n'importe quoi. Ngai nako répondre bango te parce que baswana na bato maboma te. Moto ozokanisa na koyuzwa nzembo na nga akeyemba, nandimi te koyemba ngo lokola nga. Ferre moto ayembi. Mais Ferre 11 to 11. A level mpe, mais aza kaka chanteur. Eza te ke Ferre ayemba wana, so ayemba boye devo ebima te. Natangi Fally, Ferre. Kasi Fally déjà premier na bango déjà te, mais ngenge bapeyaka yango. Bato so bape na bango bangenge na bango, c'est normal bapaye ngenge. Mikanga dadi un jour na motema kilo, natikali na posa na yo na motema na ngai, ndayo tongi monima. Papa na fio, papa na mushenyo, natindeleleki chéri, comprendre nga. Basekiseki nga, bacolicholi nga mpe mpo nabebisi ye éducation fi mon cœur. Comme d'habitude, votre humble serviteur est toujours heureux de présenter cette émission Buzz avec DM sur votre chaîne Suisse Live Télévision. Je vous dis salut à vous tous, chers internautes, chers téléspectateurs. Vous qui aimez cette émission Buzz avec DM, vous aimez aussi cette chaîne Suisse Live News Télévision. Je vous recommande de vous abonner massivement car l'information est extrêmement primordiale. Pour vous, pour être très bien informé, il n'y a qu'une seule chaîne, c'est votre chaîne Suisse Live Télévision. Nous sommes dans l'obligation de vous informer en temps réel. Je vous demande de vous abonner massivement. Là, je tiens directement à remercier la grande équipe technique de Suisse Live Télévision. Je vois directement le king de la réalisation qui est derrière la caméra, Benny Mafuta. Je dis merci beaucoup à lui par rapport à son savoir-faire, par rapport à sa disponibilité. Sans oublier l'excellence qui produit l'excellence, mon chef, Maître John. Napesi mbote mingi bisika azali. Merci à lui par rapport ya ba moyens nyonso azokotia Angers, enfin que vous allez très bien informé. Là, directement, je vous dis aujourd'hui dans cette émission Buzz avec DM, je reçois un artiste pas comme tous les autres. Il est tellement spécial, l'émission est tellement spéciale. Je reçois pour vous Milimo de Félix Wazekwa. Nous allons essayer avec lui de parler de sa carrière. Nous allons parler de l'actualité musicale de la République démocratique du Congo. Je vous demande de suivre cette émission jusqu'à la fin. Vos commentaires, nous les attendons, en fait que nous puissions améliorer le travail. Pour ne pas beaucoup parler, je dis déjà bonjour à mon invité qui est Milimo de Cultura Pays Vie. Bonjour Milimo. Ouais, bonjour Dan Mosengo, bonjour na ba fidèle na biso ya Suisse Télévision. Bonjour na ba abonné na biso nyonso, ba fidèle tout. Na habité na Erni ba landela biso, ba oya moi bonjour, ba oya butu. Bonsoir donc mote na monstre d'amour ye moko donc papa Maël izini ya makanisi. Izini ya makanisi. Merci beaucoup. Déjà, la mise en place est déjà là. Vous comprenez déjà que je vous ai dit au tout début de l'émission, je reçois pour vous Milimo de Cultura Pays Vie. On va parler de Félix Wazekwa, de sa carrière, de la musique. En général, nous allons parler de la culture. Je vous recommande encore, je vous demande de vous abonner vraiment massivement car il y a de bonnes choses et de bonnes choses. Ça doit être payé. Vous devez nous payer en vous abonnant vraiment massivement. Commençons l'émission proprement dite Milimo. Tokomi pratiquement à la fin de l'année. Dans 45 jours, 43 jours déjà, au quota 2023. S'il faut faire un bilan par rapport à l'année 2022, bilan zandengeni. Bilan personnel d'abord. Ouais, bilan personnel, ça va. Hein? Malgré tout, mutu azaka mutu, jamais vous à 100%. Toujours on a toujours bossé. Bileza qui qu'il sera payé depuis année bandit lelo. Tout ça toujours dans le marché. Tout ça toujours ba œuvre, ezobima na to bandaki ti lelo tout ça là donc bilan eza positif quoi. Le bilan l'air ezalaka positif côté négativité pe ezalaka net côté moins négativité oyo eko permettre yo na 2023 obongisa côté négatif na 2022 moni ezani. Ouais, côté négativité on eza biso moto yebi ni toko soigner yango moyen on loba ngo ya te po moni ezala kwa faiblesse mo boye. Soko loba ngo mutu sako profiter na sima na ngo, ba ah moni koto ba ko kate boye boye. Donc on eza pina ke biso moto to vanda to évaluer. Ba tosali mpenza baanalyse kwa makambo na biso, nsima tokoyeba nini tokobongisa année prochaine quoi. On continue toujours dans ça, 12 na 4 cas ya bilan po tokomi na fin de l'année. Bilan général ya musique ya Congo na 2022, o musique ya Congo moni ndenge? Ouais, bilan général na musique ya Congo, ça va. Po omonaki baalbum ezobima, bato babimisi banzembo, baorchestre ezovoyage, baconcert ezobetama ya minene. Donc ça va vraiment, musique congolaise mpena eza vraiment na top, surtout rumba congolaise. Bongo koto mwa oyo bokobongisa wana, moyo obomba yango eza te, mpo eza en général. Bato badiminuer kaka, bato badiminuer kaka impolitesse na kisongisongi. Donc makambo wana tout, bato babongisa yango wana, tokoavance sur plus. Par rapport ya bilan wana, eza, c'est une histoire tobetaki na mi nanga Fasi Yamba. Toyebi un culture pays vi koto rumba wana bobersa biso tant d'années na rumba, ma génération nouvelle ezoya ya afrobeat wana. Est ce que bozo, comment dirais-je, bozomona vague wana ndenge nini? Est ce que ezomenacer rumba na biso? Eza culture ekoti déjà na patrimoine. Est ce que génération sika wana ezomenacer culture na biso te, rumba na biso te? Te, rumba ekozala menacé te. Rumba depuis ebanda ti lelo eza kaka rumba, ekotikala jamais kozala menacé. Mais faut kolukela kaka bagarde-fou. Moni eloko, faut toprotéger yango. Mo déjà ekota mona patrimoine international oyo musique ekota wana, il faut koexercer kaka rumba. Mo nde bapekisa so baconcert na Poto, mpo kuna balobi teke nde eza boye, eza éternel. Donc bakolongola biso so to bamona susu eloko moko te bosala na rumba yango, bakoki mpe koretirer yango. Donc basala bango eloko te, baretirer yango. Mais faut bato bazala toujours, bapesa temps na bango na litoi, bapesa litoi na bango na rumba, mpo musique wana bazobetela yango mabe te. Eza musique, mais euti kaka na musique congolaise. Mpo so otali baivoirien kala, so tozongi na ba 90, banobeta musique oyo babeta lelo te. Ezaki telema bayoki Congo trop, nde bacréer mpe makambo na bango. Mais ezaka baswede swede, ezaka musique na biso ya bangala kwa. Eza bato bavoyageaka, ake bato bavoyage banzela makolo kwa, ake place moko boye, ntango asali bascale na ye te, aza congolais, azomeka koévoluer, nde ezocréer barythme wana. Mpo tali batanzanie babetaka musique oyo biso tobetaka. Mpo tozongi na musique na so, tali badise bafe na so, babokeci babeta lokola ba nalanda te, mama nakipa te, eza ya baafrobeat, comprendre, baafrobeat. Donc eza musique, mais eza eloko nazo na koloba, eza bayembela biso nde banzembo oyo eza bathème ya bien, ezaka te kofingaka babêtise, mpo yango tokotikela bana na biso te, comprendre. Ta bagrand Kallé batikela biso bahéritage oyo ke lelo okoyemba yango mpe lelo ezala lelo, comprendre. Batabu Ley, bave na biso, bapapa na biso, Franco Lwambo, baKoffi Olomide, bafélix Wazekwa, baJB Mpiana, baWerrason, basala mosala moko ya makasi mpo lelo tozala boye. Ezaka vague mo se tokola, toyei na Janspile ekenda sekani, ekomaki bato balata biloko minene. Ezaka makambo esalama lelo déjà, eloko mo boye eyaka nango, mais momona bu eleki nango, mpo bato bakose focaliser na musique wana ti pendant longtemps. Bato balingaka rumba, donc Kongo eza mboka ya rumba. Olobi to rumba na biso totiela yango bagarde-fou. Ozosala allusion nini par rapport ya bagarde-fou? Par rapport ke omoni miziki oyo bajeune babeta lelo, bakomi na tendance mingi ya miziki ya libanda, comprendre. Bakomi na tendance mingi neti babeta neti bamindele te. Toboyi te, eza miziki, mais faut kozongaka toujours na source, faut kozonga toujours na source na biso, eza rumba. Ke tobeta yango bien, tosala yango bien, miziki wana eza nango bien, mais yango te tokotikela bana na biso. Parce que par rapport ya rumba wana ti, ça se dit que rumba eza un peu local, ezaka ya biso awa. Ba musique wana mwa afrobeat ekopermettre okobeta na baÉtats-Unis, ozwa bahorizon ya esika. Par rapport à bato balobaka bongo, yo répondre bango? Rien, mpo ntango ve na biso Tabu Ley akenda kobeta na bacuba, anosala batournée américain wana, anobeta musique oyo te, anobeta kaka rumba congolaise, anobeta kaka musique na biso oyo tobeta lelo oyo, comprendre. Yango omoni ke ezala abeta baolympe ba 7 jours, abeta musique ya afrobeat ezalaka te, anobeta kaka rumba congolaise. Donc to se démarquer na yango pour ke yango nde eza base, yango nde eza biso, yango nde congolais, yango nde identité ya bacongolais. Yango congolais, c'est ça. Merci beaucoup à vous tous. Là, je tiens déjà aussi à remercier bato nyonso balingaka nga. Namoni Jojo Ngonda Imen, prêtre ya monastère. Napesi mbote na vie na ngai moko, l'avocat le plus intelligent, l'avocat le plus beau na parquet à Gombe, l'avocat Gabriel, ya kosambela Satan à l'air tokokoma na tango suka. Napesi mbote bisika azali, l'ingénieur Yamba, l'ingénieur le plus intelligent, ya zotongela biso na nzela na lola po te l'air Nzambe akoya amema biso na lola. Parlons maintenant de Culture PV. Combien d'années na kati ya Culture PV? Ouais, 8 ans déjà. 8 ans déjà na Cultura Pays Vie. Combien d'albums na? Ah, des albums, plusieurs singles. Toloba mwa mpe mingi te, toyoka nano mpe mwa voix wana, mwa balayage, hein, vocal ya babiloko nyonso yemba na Cultura Pays. Ouais, vocal liboso nasali ezalaki naseki naseki yeyeye, botikanga naseka ta ndambo enga milimo oyo mawa ya moto akolemba na kati ya love, abetaki tolo e ameline mpe moli asengo secours alingi te, ameline mpe moli abenga Google kotele mboka bolingo ezanga ede, ezala ta match bakotiselanga réserve, ezala ta foot bakotiselanga remplaçant. Mwa liboso mpo na ya oh. Nga naleli yo mawango dido wesi na nga WhatsApp, yoka mwana moninga ata mwa mawa ndenge ye alelaka yo. Marlène bien chou na yo. L'alphabet français, combien de lettres? Ngai na pona balettre oyo: A M O U R, amour. Après wana, place sikoyo mosa akopesanga sikoyo visibilité, nabeta sikoyo miso na manaka yawe ekoma monselu. J'ai appris par cœur la souffrance mpona bato ya se wapi libongo. Un jour nakomisa ngai susi nzolele. Ah, ah, ah. Wana babiloko emarka oyo esala sikoyo awa, sikoyo place esala sikoyo nga Junior Milimo face etekamaki, makambo eyaki do makambo ebelebele eyaki. 8 ans na Cultura Pays Vie, lelo on dirait milimo et de quelle génération na kati ya Cultura Pays Vie? Biso toza na ba génération moyen na définir yango te, mais tokoza pene na ba troisième à quatrième génération na kati ya Cultura Pays Vie, 4, 5, donc troisième et quatrième génération. S'adaptaka ndenge nini intégration na kati ya Cultura Pays Vie? Bon, intégration na nga na kati ya Cultura Pays Vie ezalaka vena facile te, mpo moni orchestre okuta déjà bato bazali osatire, esalama déjà, bato bazalaki wana. Donc tara ya bandule mosusu oyebi na boye oyembi te, mais ozalaki na ndule. Donc nabeta ata ba 3 mois, 3 mois kutu moke, ba une année kutu naloba, oyaka bandule boye mpo bato tu bazali, oyemba na place ya nani, place ya motu te. Donc na bavocal faut interpréter, bato baza déjà na bainterpréter yango. So babeti nzembo ya sika, peut-être oyo oyembaki, peut-être osali mwa vocal mpo bakere oyo oyemba etenga na kuta album esilaki. Mais après wana tema boulot ezalaki vraiment à l'auteur quoi, esengaka ke nazala mpo moto aboye otiki ndeni. La personne oyo aida trop na Cultura Pays Vie, ndenge oyebiki intégration ezalaki difficile, moto oyo aida mpona intégrer Cultura Pays Vie ezalaki nani? Ah, ezalaki ve na Gile Samba na masalanga mo Edidols akufa, bango mpena bando etikelanga micro makina. Ah, yaya oyembako mo mpo mati boyembi, mais les autres là oyebika orchestre esengaka kaka. Wenge kutu te, mais oyebika na orchestre, oyebika bamise na balinga te, mise mosu akota, moto azala na mposa bato ezalaka leader ye moko. Donc bozala na mposa bato mosusu bakota te? Te, nga na motema wana te, nga alinga nayoka côté mo moto ayemba bien wana epermettre nga mpe nas'accroche na nayeba ayemba boye ndeni, ofuna yeba eloko mo eza kati na ye. Mais ya majorité omonaka bato balingaka nde basangana bongo déjà, onde bakoka déjà. Soki leader moto azalaka na mposa bamise batala mosusu asiki bakisanga na orchestre na ye. Donc yango moke tokota Cultura bongo, mais ezalaki facile te, comprendre, ezalaki facile te. Mwa mpenaki chien ebandi déjà, mais moto mwa oti kuna na se masalanga Kid Padel anosalanga yango fort. Moi nzembo ebandi déjà, mais ifa ayemba kaka, il faut kita nanga ya boye na fois kita oza mpena boye. Ah, sekeka ngai ozongi nsima kota moto ambonda déjà omilongwaki déjà avant ya masasa nini esalama sikoyo trop te, bakomprenaki. Ah, moto ngo tosala bama boser si tant tovandaka mpena, tovanda mpena lelo mpena. Donc sikoyo kitoko. L'adversaire oyo le yo moya Cultura Pays, vovanda mobi kotokunga ya yo abangisa? Dols, mais bango nyonso bazali babon, mais ye moto andoko impressionne nga mingi, comprendre, ayemba boye ndeni so nga mpe ozala mpo oyebi ke omiyebi ndenge ozali moko mpe moto moko soki azocharme bien, esengaki koyoka ye mingi. Bavie na biso bagile Samba, bakid Padel ba. Bato bazalaki vraiment ebele. Sele biso na biloko ya mutanda obangiso makasi. Ah, Edidols, biloko nano yembe ezalaki lokola ba palado palado, yo memanga molemo, otikanga nzoto epave ya pambe, yo moto ozalaki obondelanga na maboko lokola bebo, oyebisaki nga na litoi yeye, bebe lala, bebe lala, wa wa wa, bebe bebe lala. Babiloko wana. Après 8 ans d'année, tobengo déjà doyen na kati ya Cultura Pays Vie. Bandeko na bino mosusu bakendaki, balongwa Cultura Pays Vie, retour na bango ezalaki ndenge nini? Lere bazongi, ba Just Dina bazongi, ba Josak Chipoi bazongi, bomisanaki so ndenge nini? Ouais, bango déjà bazalaki badoyen, bango basala nzela nde balobaka ti bango basimbela ndako yango potopoto mpo etongama, etelema nde ezalaki wana. Ezalaki batracer déjà chemin na bango. Ntango bazongaki, bazali na bango na répertoire, mais par rapport ya temps oyo basalaki libanda na biso, place tokomaki, esangaki bakuta biso, comprendre? Mais totravaille na biso bien, mayiki nango mpe bien. Bango basimba potopoto mpona ndako wana, mais bino mpe boye botie bamoellon, babéton. Est ce que imposition na bango wana ezalaki te bazonga ata biso bavie toye bapeti oyo eloko wana mpe bandako ezosalama te to bandako kosalama te na retour? Okoimpose motu te. Pourtant babeta nzembo ya Adamu na Eva, oyemba te. Ta tobeta nzembo ya Que demande le peuple, monte oyemba te. Donc faut ozela banzembo oyo avant Que demande le peuple. Ok, banzembo wana tobeta yango rare, tokoma kobeta yango mpo bango bazalaki wana, fallait bazwa mpe temps bacomprendre te. Bazongaki mouvement, mais faut bayokola répertoire oyo biso tokoma kobeta mpo tozala sikoyo na cohésion wana. Lelo cohésion eza déjà? Déjà cohésion ezali, mais par rapport ya à l'auteur te quoi. Eza tante eloko ballon, ata Christian ntangaki Real, andofanda nanu, Raoul aza wana nanu, donc ya mo bamisaka Raoul kokota nango. Merci beaucoup, c'est toujours Milimo. Je vous dis que je vous aime beaucoup. Je vais faire tout pour vous informer, chers abonnés, chers internautes, chers téléspectateurs, vous qui suivez cette émission Buzz avec DM. Nous sommes toujours en compagnie de l'artiste Milimo. On va parler de Cultura Pays Vie. Cultura Pays Vie, après 8 ans d'année. Cultura Pays Vie, personnellement, tout banano musicalement, Cultura Pays Vie eapporta nini? Milimo aya na Cultura Pays Vie, lelo Milimo apprendre nini musicalement na Cultura? Ah, na apprendre ebele a miziki, na apprendre ebele pembeni na monstre. Tozo koapprendre kaka na tosi soki oyekola te, moto ayekolaka te, azala limité. Différence ya Milimo oyo ayaki avant na Milimo ya lelo eza nini? Kala mo ndenge nanoyemba kala, ngai nayemba likolo moko donc ya mabe. Ntango naya Cultura, na ndoyeba mpe likolo po ezasanga. Tomoni yo mpo osala carrière ya molai na vie, fo ozala awa do baplaçanga place oke naza na possibilité ya kosala bavoix nyonso tu nalingi, koyemba bien, kozala à l'aise na makambo osala. Maîtrise wana nazalaki nango, me babakisanga yango sikoyo. Bamusicien mingi so balongwe baorchestre, balobaka, pour ne pas citer le nom ya bato, nazwa rien, nabima na lutu te, na fourchette te. Est ce que lelo on peut dire Milimo financièrement s'y retrouve na Culture Pays? Mutu kozala financièrement bien, kozala bien na vie, eza ezodépendre na leader te, dépendre na yo moko. Mutu mo te tovoyageaka, tobeta badisques, bapesa bato bambongo. Soki ozogérer yango bien te, osani on se retrouve dans le néant, comprendre? Eza ko bapesa boutique te, kaka bafutaka yo, boutique eza ya yo te, bakotekaka na boutique wana, bafutaka na salaire no fe bamambo osala nango te. Eza te soki non nde bagérer na boutique wana, ale bagérer so ntina vie na yo boye, esimba te. Bato wana basambuya na vie oyo esimbela bango te, bakoma kolela. Lelo eza nini? Azwi, ali, ayebi kaka elobi tokozwa, mais elobi nango azwi te, alemamo epesi bakanda, aleki na TV, omoni biso tozwa rien na vie boye boye boye. Olingi ozwa neti nini yango? Kasi neti na vie yango olingi ozwa, bapesa neti nini? Bapesa avion, basombeli bajet, batongeli bandako, batie wana. Siko yango ya musique te. Grand souvenir ya Milimo na Culture Pays Vie? Bona nalongo te, mona loba basouvenir ya te. Ezalaka nango mpenza. Basouvenir eza ebele. Koyebana déjà, nazalaki misa quartier, bakomisanga misa Congo ya Kinshasa, bato batalanga na télévision. So oleki boye, ah, misa waze quoi, kitu famille na ngai ekoma fière na ngai mpo bayebi ke, ah, mwana miso banoma nanga loko avance kala na bamwa. Soki oke te, ah, akoma mpena koyemba orchestre mpo bafie na biso bandosanga, bamonaka lokola nakende kokanga bafoto kuna, nakende kokanga bafoto banini, donc ma plein. Soki il faut dire quelque chose na Félix Wazekwa, moi oyebisi nini? Azalaka ndenge azali, azalaka ndenge aza wana. Papa mayele mokolo bapesaki conseil te. Eloko moko du genre ke eloko vaya motema oyo na oyebisi en face boye te na émission, oyebisi ma oyo okanisaka ye ndenge basentiment nini ozango mpona Monstre d'Amour. Basentiment eza ebele, mais azala kaka ndenge aza wana, azala kaka ndenge azali. Moni biso toza lokola na babenga yango nini, na liziba ya basagesse, na liziba ya mayele. Moni akitaka, akozala no illettré, mais soki oye wana, soki otanga mpena bien te, yo momonaka okomi na niveau moko boye ya bato ba D6. So ozali D6, omo okomi na niveau moko ya bato bagradué. So ozali gradué, moko okomi na niveau moko okosala mpe motu mpe devoir ya ntiki quoi, mpo tozwaka ebele mpenza, Monstre. Là, sincèrement, elobamaka partout, bana Cultura mwa motu esalaka, mais le problème mpe, ça se dit, bana Cultura visibilité moins, bana Cultura bayebani vraiment te, bana Cultura machin machin. Par rapport wana oyo kolobani? Ouais, eza temps so bato toyebana te, eza problème te. Orchestre Michael Jackson azalaki kaka ye moko ti, azali mpe na bamisi ebele, toyeba mpe ta moko te, mais bando bete pa Michael Jackson, omona place eza comprendre. Donc biso tobete pa Monstre, koyebana na biso ezodépendre na biso moko. So toyebani te, nayebi te koyebana yango, toyebana monde entier to ndeni. Mpo na bakishasa boye toyebani na biso, so oleka mpe na misa waze kua oyo mpe ayebi ngai te, peut-être lelo adécouvrir ngai. Eza kaka kosala makambo boye nde misa yebana koleka TV te. Misa yebana na baœuvre, na badisque. So ata oleki TV, natala bato ebele na TV wana balekaka TV mona. Donc obandaki komoni na TV, omonaki kaka, mais sur le plan boye omona eloko ya nango te. Mais alekaka TV chaque, natala nafanda na TV, natala alekaka mpena. Peut-être bokangi elongi ne, mais œuvre ezani mpo na kini bango apesa importance na bato bazosala makambo mabe, kofinga wana ozwi bavie. So ozoloba makambo eza normal, omonaki bavie na yo ezala nango moke, mpo balingi wana ofinga, bana crache sur bato, nsima bakoma: "Ah, ye aza teti, aza wana kitoko." Congolais alingi bon dit Valère. Oui, on continue toujours. Lelo Cultura Pays Vie eza ndenge rumba eza patrimoine. Cultura Pays Vie eza premier orchestre, eza bapatrimoine ya mboka na biso. S'il faut faire la comparaison de Cultura Pays Vie na Quartier Latin to na Maison Mère, na baorchestre oyo eza bapatrimoine lelo, différence nini osa entre Cultura Pays Vie na baorchestre? Bon, différence eza mpena te. Différence peut eza kaka ya motu ye moko na idéologie na ye. Donc bakombo, stabilité, baza na bango ndenge, donc basala mamu na bango e, différence eza nango te. Mpo moto abeta na Maison Mère, moto abeta na Quartier Latin, moto abeta na BCBG, na moto abeta na Cultura, to aka biso kaka ndenge moko. Question wana ezalaki mpona ekotisa biso bana na kati ya vif du sujet wana. Toyebi guerre entre Cultura na Quartier Latin. Leleki yango nazoya, toyebi guerre ezalaki entre Cultura na Quartier Latin. Lelo Quartier Latin na Cultura Pays Vie ekoma bomoko, ekoma bomoko, mais beaucoup se dérangent par rapport qu'il Félix Wazekwa. Toyebi aza un homme sage, intelligent. Lelo Monstre d'Amour Félix Wazekwa a changé maloba na ye: Satan akobongisa na Nzambe, Yesu, Satana na Nzambe ka moko babongisa nde quartier. Kofi Olomide bakobongisa na Félix. Moto so aboyi, so ake, soki azongi, seke azongi na intérêt, abosanaki eloko. Lelo tomona bajos na bazonga, lelo tomona abongisi na Kofi Olomide. Qu'est-ce qui se passe na Monstre d'Amour? Lelo akomo changer maloba ni mayeli wana alobaki wana eke wapi? Achange maloba te, eza mpe verset biblique te. Eloko echange te, ezaka verset biblique. Verset biblique moto etikala nde bakomaka Jean 7, etikala bongo. Nde bakomaki Matthieu 7 7, etikala bongo. Soki moto azongi, azongeli kaka, azongi mpona soki abosanaki eloko ya kozala mpe abosanaki eloko ya mabe mpe te. Ezalaki eza na bapoint oyo elandi na nde balobaki moto oyo akendaki, soki azongi, seke abosanaki eloko. Donc faut tia bapoint, babenga bapoint de nini, ADG, babenga bapoint de nini. Bapoint wana faut olandisa yango ebele. Donc eza lokola, mais eza na suspense, comprendre. Donc mais wana ekozala mpe abosanaki eloko moko ya bien, peut-être abosanaki conseil, peut-être. Donc makambo eza ebele na kobosana wana, ezaka motema mabe. Liloba kabola babolingo ebele, mwasi akenda, azonga, abosanaki eloko, aboyo limbi. Eza mpe eloko moko ya bien, ekozala mpe abosanaki peut-être kos'excuser. Tia biso na confusion. Confusion eza te, eza selo pensa moto moi. Biso na Congo toka na problème ya compréhension. Oni toyokaka bien te. Biso bacongolais tokoloba likambo mwa, bato bakende na sens mosusu. Yango mwa problème ezalaka wana, faut bazongisa bato na nzela. Donc bato bayoka likambo, bayoka information bien. Mais toujours na cadre ya réconciliation wana, bomoko, on a vraiment l'idée na posa wana, unité wana, po emema musique na biso mosika. Mais balabala ezolobaki Kofi Olomide so abongisi na motu, fo ozala mwa ekenge. Lobi nango omona abendi milimo, lobi azwi susu Eclipse mososo. Est ce que yo mama nyonso oyoki yango? Moni rancune ya ba 20 ans, hein? Bomoni rancune na 60 ans, bokokufa. Bomoni papa makufa na rancune na ve na biso Kofi, mpo bazwaki wanaki mokolo. Biso bozwi rancune eti bwana bino bajeune mo te. Bango bazwaki rancune kala, lelo bakomi mikolo, bacomprendre ke ça sert à rien toswanaka, mpo makambo wana oswanela wana ezalaki nango, makambo ezalaki nango inutile. Baswanela yango, ngai nazwi nanga dan ale, tokomoswana dan. Ok, bakombo na bango, biso tosala yango te. Bango basala bakombo na bango mpo etelema. Moni Wazeko aza moto ya mayele, acomprendre ke ah, toswanela nini bakombo wana. Biso olie toswanaka makambo na biso mosusu, biso toswanaka mpo bazwinga musicien, makambo wana esilana. Et donc Wazeko alobi: zwa na orchestre mobimba, ngai na kozikala Wazeko. Yeso mambo oswanela te ke mpo bazwi musicien na ngai, nakende swana, esimba su te. Toujours na cadre ya actualité wana, ya ce qui se passe entre Félix Wazekwa na leki na ye Ferre Gola. Il y a beaucoup de choses qui se sont dit par rapport à ça, beaucoup d'encre a coulé par rapport à ça. Mais on a senti, moi, silence mort na côté ya bana Félix Wazekwa, pas de réponse, silence radio. Bino vous permettre ba golo ba finga na bango, ba finga na bino papa na bino sans que bino vous réagir. Bon, basona na bafan te. Yo so moni mise mo ya Ferre aleki na te, bazofinga Wazekwa, tozofinga Cultura Pays Vie. Ce sont des fanatiques oyo baza mal informés, mal intentionnés, baza na mposa kofinga, mais bayeba te bafinga par rapport à quoi. Yango moniki baoleka na TV, baloba ba n'importe quoi. Ngai nako répondre bango te parce que basona na bato maboma te, comprendre? Basona na bato maboma te. Non, répondre bango par rapport à quoi? Bafinga na bango nde bamesani, baloba na bango ba n'importe quoi nde balingi. Mpona moni bamisusu ebele, bato basali na bango, bango fo batala place bazali na place bakokende. Biso tona rancune te, naeza kobebisa rancune wana. Kanda wana, babebisa kanda na bango pamba. Bango fo baréserve kanda na bango mpona makambo mosusu. Bakosango te mpona Wazeko aza na problème wana. Ferre te, Ferre mpe aza na problème na vene Wazeko te. Donc toza na biso bien. Oyo ezaka bafanatique oyo baza na problème ya éducation nde quoi. Problème d'éducation. Milimo, parlons un peu des projets d'avenir. Obi ke bamusicien culturel boyo okóma lokwa bamusicien JB, 20 ans, 30 ans sans album. Projet d'avenir ya Milimo ezali? Baprojet d'avenir ezala, motu na motu wana baprojet na ye na vie oyo tokodévoile yango awa te. Motu ntango aza na palin akola, ayebi ke nga funa botaka bana na nga adg ana bana na ye, ana makambo na ye asala. Donc nga mpe nanga bana nga na osala makambo na ya projet oyo nazali nango na famille. So tozali na 2001, moke nazali na chez biso, bulu kutu ya kobala ezalaki te na motu, mais oyo ezalaki kaka na idée ke un jour na kozalaka parent, na kobalaka. Mais nazali na age na kobala te, make nazali na bacopine na ngai, mais makambo ya kobala ezalaki nano te. Mais ntango vu que kisongisongi, nayebi ke nayoki ke Milimo na studio, Félix Wazeko azopesa nzembo azoza. To na studio naosala nzembo na nga, mais nalongweki ezalaka te. Eza nzembo oyo bapesa moto na moto chance oyemba. Luka moto na oyembela ye nde singa mpe naluki motu, nazwi motu, mais tozosola na maquette na ngai nasala. Nazali studio mpo nayokisi maquette nzembo ndenge ezali, comme ça tosilana sur plan financière, tosilana motu esengaka nzembo ezala na banorme quoi. Wana eza projet ya album ya bamusicien ou c'est comment? Bosoli na Wazekwa ndenge nini? Oui, eza projet. Biso tobimisa so baalbum te, tolongwa na logique wana, tokomamisa. Donc nakozwa nzembo, nakokuta no lelo, yembelanga. Donc mba moko tobimisi nzembo no, eza teke tozela tokangisa ekoma 10 mpo tobimisa album. Non, tant tokutani na yemba moko pan, tobimisi nzembo. Tokoma na logique ya basingle. Pourquoi le choix de Milimo? Est ce que apesi bato nyonso to apesi kaka yo nde chance wana yobimisa? Nyonso, bato tu na Cultura. Donc na badanseuse na bato ya bureau, bana banzembo. Quand cette chanson? Bon, ezodépendre na masolo tosola na moto toyembela. Mais déjà na studio, maquette esilaki déjà, esenga kaka tokutana tosolola mpo lolobi naza na studio, esisaki lobi. Donc funa kutana na ye sikoyo, toyoka nzembo ensemble, comme ça tokata na bale. Tokoyoka mwa extrait na te, mwa avant kuna ngwa? Te, mwana bango sikoyo te, mpo nayokisa yango kaka ya mosusu sisa émission. Travaille na baporte parole, yo moko okomi yango? Nga amona nga bati. Donc place eyembisaka Congo, commune eyembisaka Congo, baparole baza na bamosusu kuna babotami te. Donc toza na elanga baparolier, toza na source ya baparolier. Donc nakozanga nzembo te. Bamasa nanga lokola bachristien Laruta, bave nanga Vigas, bamasa nanga babecherel, bamasa nanga basele. Bamasa na ngai lokola bavie na ngai lokola baleon nganga, bamobe, bato oza na tellement beaucoup de parole na ngai. Travaille na nani? Ngai travaille na masa na ngai La Ruta, totravaille na La Ruta, totravaille mpe na masa na ngai Sele, donc ça va. Soki lelo ekomela bino déjà na monde musical, nzembo oyo bapesi oyo yoki quelque part? Ekomaka nango, ezalaka. So ekomeli yo? So ekomeli nga, bon, so ekomeli nga, ezali eloko kama te na ochange kaka nzembo, mais soki ebimi déjà, ebimi nango, mpo ezala ndenge moko te. Eyembeli nde ekesenisa biso, mpo akoyemba, me nga na oyemba sikoyo, peut-être akoyemba, nandimi teke moto ana akoyemba, nga oyemba koleka nga. Merci beaucoup. Mama oyemba nga na mokwa moko, tant tondo koleba ya moto ana mokwa moko, oyebi mama nini, yo mobanga déjà. Siko biso oyebike na terrain wana nakoka yango te, naza allergique na bilo mwa bongo. Biso sikoyo toya bamokwa moko na champ. Oza 11, sikoyo banayemba ba 11. Bon, moto azokanisa na koyuzwa nzembo na nga akeyemba, nandimi te akoyemba ngo lokola nga. So Ferre moto ayembi? Mais Ferre ya 11 to 11. A level mpe, mais aza kaka chanteur, eza teke se Ferre ayembaka na so ayemba boye devo ebima te, ayembaka na voix moko yaki Jésus, yaki Ferre Gola, donc eza mabe te, mais nandimi teke nzembo nanga ve na biso Ferre azwango mpo ayemba. So Déplique ayembi yango? Ezalaka normal. Eza 11 to 11. Ape level kasi na baniveau nanga te. Baniveau no na parcours no, moi je le sais, moi tour pas Déplique esalama lelo, Déplique na France na bamusicien, déjà impression na yo eza nini? Aza un gars à féliciter, aza moto ya patience mpena, nasalaka ye, aza moto azalaka déterminé. L'autre fois tosala no émission, nayebisaka oti courage na Déplique, alakisi mpenaka ya mwa mbali. C'est moi regrettateur, baninga bato place yo boye ya lokwa neti yo bosali plan na bino ya osimba ba potopoto, parce que moi je le sais, bato bayebi te, bayeba lelo, bato ba fondement vraiment lelo mona bato mosusu baobuka mbuma, baolia bambuma na minso na France, ya mo ezodéranger. Omoni zemi oyo balongoli, to zemi elongwe, okoregrete nango kaka peut-être pour un temps, mais mwana oyo abotami akokisaka akufi nde ye baregretaka. Comprendre elingo bake mwana na kati ya libumba ayebaka elongi nete, ata soki otie mwasi nozemi mwana elongi ya mwana, oyebi ta ozala elongi ya nani, ya papa, ya mama to ndeni. Donc nakoregrete na makambo te. 8 ans après, na regrete nango te. Nga ja nabotama na Cultura, peut-être kuna ezalaki avortement, mais awa sikoyo eza mpenaki accouchement. Sikoyo nabotami na Cultura, nakola na Cultura, donc na 8 ans. Na Cultura, nakobeti solo ya 11 directement, rappele nga rubrique na oyo doyebi yango, le prof. So toyambi musicien, tokomisa ye professeur musical, totanga quelques artistes musiciens sur 10, okote bango bakozwa combien sur 10 près? Gaz Mawete sur 10? Gaz Mawete sur 10, ana na 4. Galigaga sur 10? Ye ana 3. Héritier Watanabe? Héritier déjà na 7. Ferre Gola? Ferre Gola mpe na 7 et demi. Fally Ipupa? Fally Ipupa na 8 et demi. Koffi Olomide? Ve Koffi ana 9. Milimo? Milimo mpe ane na 0 nano. Jos Diena? Jos Diena aa déjà na D. Oliviera? Ape na 0. Oliviera combien? 0 mpe ko. Innoss'B? Innoss'B ana 4. Rebo? Rebo ape wana na 1 pour 1,5. Vanny Morgan? Nayebi ete. Mwasi ayembi na stade de Martyrs Fally. Oh non, nayoka na nzembo nete mwana kote ya te. Plus mauvais chanteur congolais ezane? Frank Isekia. Le plus grand chanteur congolais? Tabu Ley. Merci beaucoup, c'était notre rubrique Le Prof. On continue toujours dans cette émission. Je vous demande, je vous redis encore de vous abonner massivement. Je dis big salutation à Valérie Kapinga, l'excellence et de la beauté. Je le dis, gros bisous à lui. Je dis merci beaucoup aussi à Gino. L'argent. Mbongo est égal à mbongo, beauté ye. Napesi yo mbote bisika azali, napesi mbote na bato nyonso balingaka nga na France, Trésor Palmier, napesi yo mbote. Serge Eliaki, un gros big salutation à toi. Nous continuons toujours dans cette émission 2023, tout ça avec bilan 2023, baprojet ya 2020, des années ya 2023. Baprojet eza tellement mango to dévoile sikoyo eza te, mais baprojet ezali, bozala surpris na makambo culturel esala l'année prochain na banini ezoya, yapenaki bafungoli makambo boye, donc. Eza compliqué makasi. Projet eza tellement ya kitoko, donc bozala na bino patient, bocomprendre na bino place tokende. Mbonde ekoliaka. Tonenu, tonenu nini lisusu wana? Elo eza na monoko nini? Eza monoko moko ya bakote ya bakolwezi kuna na se. C'est single? À bientôt là, déjà baclip esilaki mamutu. Eza tobina to? Dansante, donc eza toyembi, tobini. Comment Félix Wazekwa azogérer Eclipse Mososo, qui a fait son temps, qui a fait beaucoup de choses dans la culture pays, on le sait, Fimbu, Fimbu, je sais que Tipo Yazungi. Alors on est deux générations. Comment Félix Wazekwa gère Eclipse Mososo na? Mais oyebi ke Cultura Pays eza institution mobimba, donc ngai nakokota na banini wana te, mais nayebi ke baogérer bango bien, po orchestre eza ya Félix Wazekwa, Cultura Pays. Donc ye moto agérer biso tout, ata batie yo nani nani, oyebaki ye moto azocontrôle sikoyo nyonso. Je sais que soki aza, soki abwaki, eza grâce à Wazekwa. So mpe biso toyembi, eza kaka grâce à Wazekwa. Donc moto moto akolobaki nayembi mpo ngai nalingai nayemba, oyemba yo nde olinga oyemba nesi na ndeni ofembaka, so bapesi yo temps. Donc yango wana aogérer bango bien, problème ya nango te kuna. Donc kuna bato bakanisa na bango te kino Jesar ndenge azongi wana soki nde non. Jesar aza mwana ya Félix Wazekwa, ndenge moko na Eclipse Mososo, ndenge moko na biso. Soki bakaboli héritage, bato nyonso bakozwa part na motu, na moto akozwa eloko na ye ndenge esengi. Selon barumeur, déjà toyebaki un projet obeta na France. Ça s'est dit que Félix Wazekwa angamema Jos Diena. Après rumeur oyo ya otikela Cultura Pays Vie na maboko ya Jos Diena, si seulement si na ba 2023, na ba avenir, po se projeter na avenir, batikeli Cultura Pays Vie na Jos Diena, réaction no eza ndeni? Wazekwa wana akufi te, akomi mpe ni handicapé ni aveugle. Sikoyo atikela Cultura ndeni, comprendre? Ese omoni akomotambola na babeki mpo alobaki bon nde na nalembi na ngai nasi te lokolo loboko kuna inapte te. Kuna toya baapte toso nyonso, azongi eza mpo asala mosala, eza te mpo batikela orchestre, non. Soki si seulement. Wana lungwa ja idée wana. Batikeli yo. Nga mpe na olinga te e charge wana ya kilise oyo gera yango, nakoka yango te. Viva bana oki batikela bango nini oyo bakoka yango, bakoka yango te. Eza kilo tona motala mikumba na ye, fo mema kilise eza ya Wazekwa Félix Landu. Donc mais c'est bio, mais c'est propre, mais c'est l'idée. Cultura Pays Vie na Stade de Martyr, est-ce qu'on peut s'attendre aussi un jour à ça? Prochain tobeta Stade de Martyr. Date nini, mwa nini? Te, tozobongisa. Bapesaka date so bosololi yango, erreur esalama partout. Basololaka na likambo, batia, bafixaka date ya likambo. So déjà bosisi mama baadministration nyonso esili, bapapier, boyebi ke bon, toréserve déjà date tel année, toyoleka na TV, topesi bino ke non, 2023. Mais bato baretenir ke 2023 esila te, Cultura Pays Vie ebeta Stade de Martyr. Ozojuge bastade de Martyr nyonso ebetama, supposons que 2023 bobeti Stade de Martyr wana, parce que bojuge bastade de Martyr nyonso ebetama ndenge ya baFally Ipupa? Eza concert, baconcert nyonso ebetama, moto na moto ana vision na ye na concert, moto na moto ana andenge azogérer concert na ye, moto na moto andenge abetela musique na ye. Baconcert ekokana te. So baconcert ekomokokana, soki tokomokanisa ndenge moko, baconcert ekokamaka te. Ata bana obotana famille mwa oyo azwi noko oyo azwaki yo, mais amona kote mwa asangana mpe na mare, cela veut dire que tokokoka na makambo te. Donc baconcert eza concert, kolanda bafanatike nde balobaka te. Moto ayebi ke nde nabeta concert, bona abeta na idée tel. Fanatique soko aza na sentiment kaka moko, yamonaki soki okokiseli sentiment na te, abeti mabe, kuna asimbi te, yango wana nde place eboma. Mais moto ana ndenge ogérer baaffaire na ye. Bino soki bobeta Stade de Martyr, on a vision ya kosala plein, ya kosala spectacle, ya chantoni? Surtout spectacle, surtout numéro 1. Bato na batondisami na spectacle, osanti mpenaki e bato basali likambo moko. Ne faites pas ça chez vous. Mosusu osali yango kasi eza biloko mosusu nakitisaka, ne faites pas ça chez vous, po eza eleki makasi. Donc bato bazala bango, 2023 Cultura Pays Vie, tozala na Martyr. Par rapport à la vision, non, lelo tomoni Koffi Olomide ensemble avec Félix Wazekwa, nde tose projeté na baavenir mpe. Est ce qu'un jour, par rapport ya vision na yo, vision te ndenge ozomona mamo, voir Fally Ipupa Ferre Gola sur scène moko, une chanson Fally Ipupa featuring Ferre Gola, est ce que c'est envisageable? Oui, c'est possible, pourquoi pas? Ce qui manque lelo, eloko nini esalaki mpo basala feat? Eza peut-être baproducteur baata mpo bango mibale na niveau na bango, fo mbongo penati nde batieli baprise, batieli mbongo na président Koffi Olomide, batieli bango mpe na paquet yango baoyemba. Ezaka moto moso amona natie paquet, nalingi moni mbongo yango nde esangisaka bato bien, yango mpe esalasa makambo. Donc unité de valeur, mbongo ndongo omona yango wana. Donc so batie kaka awa, batie 6 millions, kasi Ferre baboya kozwa mbongo wana, to Fally baboya kozwa ngo. 6 millions mpo longola Cultura Pays? Mpona longa Cultura Pays Vie, mpona sala nisi nini? Kasi yebisanga no. Mbongo, unité de valeur. Kasi unité de valeur, toluka mbongo na vite nde na Cultura nasimba deja mwa moke nanga. Biso moto moko asengaki te, bo milimo natieli yo eloko boye mpona boye ya mpe mabe te. Soki lelo milimo devait quitter Cultura Pays Vie, eza na forme nini? Akosenga permission na Wazekwa, akokende na clash, forme nini oyo omona yo alonga Cultura? Non, oni ngai ata nalingi Cultura, oyokanga te. Jo nafingi Félix Wazekwa, eza carrément impossible, mpo parce que aza na papa, comprendre? So abota peut-être avant, akozwa mpe na mwana age monanga, comprendre? Moni bato nyonso bayaka koleka na TV, olungu ofingi motu, eza déception, comprendre? Mpo bato mosusu balungwa na ndenge abien te, akanisaki kote na ke ekosimba moi erreur wana. Soki ayeba te, nakoki rattraper erreur konde efu nafingaka mpo nazala na succès. Ok, yango succès te, comprendre? Moto wata comprenaki baswana na weka tali, ah o papa na nga penati nakoswanasaki ndeni. Tala lelo wata ozomona, tala Fally, ozo comprendre? Tala Fabregas, afinga nani? Sona bandeko oyo balongwa Cultura Pays Vie, balobaka bapropos moko ya bien te, bawaze quoi esala bino? Ce sont des jaloux, hein, comprendre? Ce sont des jaloux po bandima na biso te. Tobeta bote, babeti mabe, yo beta nini yango sikoyo ya bien? Ozo comprendre? Biso toza na Cultura Pays Vie, tosala mosala na biso mpona kosepelisa baamoureux ya bonne musique. Tosala yango te mpo topesa bato mosusu mpasi, tozokisa bato motema mpasi. Non, wana eza devise na biso te. Toujours na optique wana ya avenir, on a Werrason qui est Héritier Watanabe qui a Fabregas, on a Koffi Olomide qui a Fally Ipupa, JB balobaka papa selon sango abimisi bana baosa succès te. Génération ya Félix Wazekwa yango wana. Lelo mpe Félix Wazekwa, mwana nini oyo ovandaka boye obi te ya ndeko na biso alongwa oyo ye ma opesa papa na biso valeur, eza nani? Omoni eloko mona koyebisa, oke, omoni nde tobotaka bana boye, soki bana no bayebana, ezaka yo moko, comprendre? Bana Michael Jackson, oyebaka bango? Oyebaka bango te. Towana ve na biso Gabana, osa fierté mpe ya Cultura Pays Vie, bajous basala yango mpe. Soki mpo bakoki kofutela ndako. Te, modogo mpe azonga Quartier Latin, basala kuta académie, abema mpe na Poto, mais azonga quartier te. Mpona fe kutu basala les marquis, babomi yango mpo aya Quartier Latin. Mpo wana eza bacomparaison mo boto kosalaka yango te. Mwana musique, motu mpo omizala wazaka déjà obeta na Cultura place, omoni lumière. So tebi na sa lumière, osala nini? Omonana, comprendre? Le lumière déjà eyepela biso toza wana, ntango yango ekoka nango. Valeur nde Fally apesi Koffi Olomide? Ya makasi, ya makasi koleka wana père na nga. Donc soki eza ntango ekoki ke tokopesa bavaleur wana, tokopesa na biso, mais c'est pas le moment. Totravaille no mpe na Wazekwa, tozwa nanu oyo eza ya malamu. Lelo so Wazekwa abeti concert moko, Koffi abeti ya 33 ans je crois, abengisa bamembre ya Quartier Latin nyonso. Wazekwa lelo abeti, je sais pas, Cultura Pays Vie combien d'années déjà? Plus de 25. Abeti concert moko ya bongo, abengisi bana nyonso. Mwana oyo omona oya te, baza na babonne relation te na papa, ezalaka nani? Nayebi moto oya te, on dirait bato nyonso baya na bango. Si pa ozala. Oh. Ezala ti aoza te point omona te na émission basala na ve na biso Isaac Mai, akabelaki mbongo na plateau mwana ye. Merci Milimo. Vraiment, nous continuons dans cette émission. Petit à petit, nous arrivons vers la fin de cette émission. Vos commentaires, nous les attendons afin que nous puissions améliorer le travail. Tout pesa bino ya malamu balasima. Bo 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 ba commentaire na bino tozela yango. Votre musicien azozala toujours ba soutien na bino Milimo. Tokomi vraiment na suka émission na biso, to retenir nini na passage na émission? Awa baretenir bamakambo ebele, baretenir nanu nkombo na nga Junior Milimo, la réserve de Cultura, mokwa moko na champ. Obangisa nga kaka komona milimo. Ah, milimo kasi te. Cela veut dire que motu oyo azoincarne bamilimo ebele ya koyemba, milimo ya Pepe Kale, molimo ya Madilu, molimo ya Kester, molimo ya Grand Kale, molimo ya Veba Biandonga, molimo ya Al Pacino, ya Debaba, ya Defao, yango mo milimo. Na je wana ebinga lelo bato toza kimia, yo mozolongo otumbola ngai. Nga natumbola bato te, soki na nga oke. Posa succès na musique ya Congo, faut ka voix ya pamba to fo nini? Lelo Debe eza grand chanteur, grand artiste, grand Obike petit moko babengaka ye oyo asalaki basupporte bagangi, oyebi akomi mpe na succès, oyebi ti aza wapi? Ngenge basomba yango. Bango wapi? Gablo batekaka ngenge, hein? Somba yango wapi? Nayebi te, me basomba yango pamba. Ntango alobaki basomba, donc eza boulot kaka. Mais ngenge bapeyaka yango, bato so bape na bango bangenge na bango, c'est normal bapaye ngenge. Mais kanga dadi un jour. Son lelo baloba likambo ya grand chanteur congolais na grand chanteur, est ce que son eza na valeur makasi mpo moto asasi? Oui, kasi yango nde moto esasa moto. So oyembi eloko na bien, ezaka eloko ezala na bien voix te, eloko ezala bien, eloko ezala bien. Omonake ingo bateke so moto asala na patisserie, soki aza sali te, nde asala bagâteau ya bien te. Ta ya gâteau nde moto fe esalama bien, eza te moto wana nde botalaka aza sali te, basuki boye te. Il faut gâteau, tolia gâteau, ah, gâteau kitoko. So tali moto, oh, yo moto asala gâteau yango, oh, mindeni aza boye. Gâteau nde faut ezala bien mpo tolia yango bien. Eza teke il faut kozala na belle voix to neti ndeni ebongo ve na biso nani, Jacob de Vaya azali na voix nini mpo asala basuccès nyonso asala wana? Aza na voix te. Ezala kitoko, nzembo ezala kitoko, tema bien oyo bato bakosepela nango, yango nde esala makambo. On va tobanda nano na mwa Pepe Kale moke. Osali mwa bato tangi nkombo wana, mwa biloko na bango moke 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 moke. Ya solo. Toyoka bamilimo yango oyo olobaki eza na kati wana, toyoka siko milimo yango. Bolingo yo eloko yo na maboko fololo, na motema kilo, natikali na posa na yo na motema na ngai, ndayo tongi monima. C'est le bon rêve e bacauchemar, kasi pembeni na ngai yo tikali pimbo ya malasi na kazaka na ngai. Se lokola moi elimwaka na mpokwa, pepo ebungi na nga na mapata nga nake wana. Pepe ekali nani lisusu? Defao. Tobandaki bolingo lokola bana mapasa, bolingo lokola fisto na ise. Zwa solution mpo na faire nanga, longola motema mabe ya Satana. Likambo nini oyo balimbisaka te? Nandimi mabe na nga nasalaki yo. Kolinga yo ekoma chemin de la croix, souci ekomi kolianga makila. Eloko nini nasala, Richard Lelo? Soki apimeli nga moi, pianga bougie, motema eyebaka esika omemi nga. Bolingo ezanga nango age, Richard Lelo, mama nani tesino lisusu? Yo propose biso, pesa biso mponga ninga nasenga Carlito. Te, Carlito akufa te, ve azali ti sikoyo toki lokola ve su nani, neti nani, Kester. Kester. Papa na fio, papa na mushenyo, natindeleleki chéri, comprendre nga. Basekiseki nga, bacolicoli nga mpe mpo nabebisi ye éducation ya fi moke. Soza kam nawelelaki toseseize te, kutu nazwi te, lelo nazongi ya zero. Mayala melo atiza monene. Pacino. Kikozima Al Pacino. Bolingo enjie boni yokosalaka nga boye, eh. Nalinga yo motindo kani, Angela. Etumbu ya bolingo nazwa na mérita te, c'est que je reconnais ngo. Merci, merci Milimo. On a bien bel et bien compris que Milimo a beaucoup de Milimo na kati na ye, ba dédicace na yo déjà pour toujours comme vraiment. Ouais, badédicace na ngai napesi nanu na espace oyo baaccorde biso, espace oyo na hotel kitoko oyo na Njili Le Succès. Donc bango mpena ndo bayambi biso, bapesi biso espace oyo. Napesi mbote na vieux na nga Gento Sigalo, nabosani te vieux na nga Gento Sigalo, nabosani te vieux na nga JP Lukombo Mikorason, nabosani te ya Blaise Mboko, hein? Ya Blaise Mboko, napesi mbote vieux esika ozali. Nabosani te vieux na ngai Blaise Nzoko, nabosani te sœur na nga moko Odile Yama, nabosani te Faton Sine, namoni wana vieux na nga Patrik Eyama, nabosani te bébé Abil Vainqueur Eyama, Breme Eyama. Napesi wana vieux na ngai, napesi directeur Kale Tondo Senghor Eclipse Mososo. Napesi susu mbote, namona wana napesa bana poto lokola masa na ngai Jesi, papa na Jesi Franchard Tampo. Namoni wana vieux na ngai Pupo Mabuma Agapao, lo vieux na ngai Pupo Mabuma Agapao, merci mon vieux na nyonso osala mpona petit na yo. Nabosani te Valérie Njibi, vieux na nga Alain Okita Tanjo, napesi yo mbote ebele esika ozali. Nabosani te Cultura PF mobimba. Donc lobi toza na VV Center mpona kolela vieux na biso Verckys Kiamwangana. Merci beaucoup. Voilà, c'était votre artiste Milimo. Nous ne sommes pas encore arrivés à la fin. La toute dernière question, Kabolangana, musicien Boyebikar avec Dan Mosengo, on a Buzz avec DM. Moi, je dis aussi salutations à Yves Dor Beauté d'Argent. Napesi mbote bisiko ozali, la présidence intelligence ye, napesi mbote. Nabosani te Bibi Cheunu, la plus belle femme du monde, l'incarnation de la Cléopâtre, napesi mbote. Nabosani te, sans oublier bato nyonso balinganga na poto, Trésor, Trésor Mpululu, napesi mbote. Nabosani te Trésor Ikela, mbote bisiko ozali, bato nyonso balingaka Dan Mosengo. Abonnez-vous massivement sur votre chaîne Suisse Live News Télévision, l'espace le plus beau ezalaka bisika moko na quartier 1. Nakokotika na quartier 1, le succès, place moko kimia, bana poto nyonso wana, place moko paisible ya kolala, ya kovanda, cadre moko kitoko, place le succès. Napesi mbote na gérant ya place oyo apesi biso espace, cadre malamu po totourner émission. Oh là, nous sommes vraiment arrivés à la fin de cette émission. Milimo était mon invité, Dan Mosengo à la présentation, Benny Mafuta derrière la caméra. Je dis merci à vous tous d'avoir suivi cette émission. Vos commentaires, nous les attendons. Na poser question. Donc napesi, hein, Chuke Baolo na pavillon 5, hein, Chuke Baolo. Nabosani te ADG bana quartier 1 mobimba, vieux na ngai Ilo Pablo, Songa Mbeli, babeta likofi te. Donc nabosani te vieux na ngai Immeuble, napesi bango mbote ebele. Napesi Thierry Kamba, napesi ye mbote ebele na motema mama Grâce quoi, banouveau marié quoi. Merci. Tout ça, classement ava tozokabwana na yo. Merci ndenge ezalaki présent na émission na biso. Na ntiki tozalaka na premier de la classe, deuxième, troisième, cinquième, sixième. Na makambo nyonso eza na première, na deuxième, na troisième. Na musique ya Congo lelo, na cinquième génération kaka naotangelo 5 musiciens, yo osalanga classement: premier na bango nani, deuxième nani, troisième nani? Natangi Fally, Ferre. Kasi Fally déjà premier na bango déjà. Fabregas nani aza deuxième to troisième? Fabregas faut na troisième position. Héritier Watanabe? Deuxième position. Bo Ferre? Na quatrième position. Merci beaucoup.